Ezosala mpe ezosala mpe bien. Jour yango, le 8 mars, eza jour ya bamama. Biso tokobeta awa. Yango wana toyaki totala salle po esika nyonso tokobeta, il faut oyaka nano. Tobwaki miso, totali vraiment salle oyo basali oyo. Ngai ezali eza première fois nakota. Totala, eza na bacondition nyonso, eza vraiment VIP. Donc na invité bamama nyonso, bato nyonso balingaka bonne musique, oyo bafetaka le 8 mars wana, parce que le 8 mars biso tobetaka kaka. Et toinvité bamama baya awa, tovivre yango, tofete yango vraiment na cadre VIP. Donc nde ozomona kaka, donc toza vraiment au grand complet, tobengisi bato nyonso baya. Ok, alors en 2014, dans une interview, mon ndako, on a parlé de Black Box. Black Box. Black Box. Ah. Mais deux chansons, il y a ebimi tozo comme partout. On préfère obimisa ou bien? Non, non, non. Eza nango kaka mwa mini pirate moko, mais on essaye déjà. Mais sur l'annonce sur internet, eza déjà bloqué. Et tozosala effort wana. Bon, producteur wana juste a décidé abimisa kaka nini wana, abimisa Black Box wana. Bon, ezalaki déjà baaccord moko tosalaki depuis 2014. Ya décidé abimisa, mais biso toza na base na biso nde tobai na mois de juin awa tozobanda album ya bamusicien. Nga mpe na kotia mwa quelques titres na kati. Biso oyebi kaka biso rumba, mais album wana ezali banzembo wana lokola eza déjà piraté, bazongeli yango na studio mpona komodifie yango mwa moke mpona ezala pareil te na baoyo baza nango na minute. Na matama batrasa pinzoli, basusi ya bolingo eza nini? Elanga ekangi bana elanga. Eza nini? Elanga ekangi bijou. Elanga ekangi bana elanga. Bolingo ekangi biso balingi. Zolo ya misilma, solo ya sosangudu, jamais moneko nekondima kolia ata kutunzala makasi. Amoto nabuyaka kondima, me mato ezalaki toujours exposé. Yango motema esidaki, ekuminga na susi dalidos walker. Aseduisanga na baparole sucré, amonanoko eterambisi te. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro kaka. Bonsoir très chers téléspectateurs de l'émission Pakadjuma. La presse présidentielle est invitée et pas Ferre Gola lelo. Ana concert na Showbuzz awa, toya ko accompagner, toyeba bengi surtout sur un peu pour la promotion. Et puis le 3, c'est son anniversaire. Parce que vous informer, c'est un devoir pour moi. Être informé, c'est un droit. On va suivre en exclusivité ma meilleure chemise pour faire plaisir à Claude Lukeba Kweno, Junior Kivoa les Parisiens Gillois, Patrick Akito et puis Yannick Kaina. Boronina, à qui on dit bonsoir. Bonsoir Tracy Elisa. Namoni vraiment la showbuzz et puis bien habillé. Hein. Merci. Toujours bien habillé. Merci. Alors, le 8 mars se prépare, namoni ope na showbuzz en train de tourner les spots. Parce que trop y événement les apena pour nani. Déjà, ezala pour la présentation album. Depuis album ebimi na tosali, toprésente yango devant bato te. Ezala pour la présentation album et puis ezotombe mpe na occasion ya anniversaire na nga. Normalement eza le 3, mais totia yango le 8. Ezosala mpe ezosala mpe bien. Jour yango, le 8 mars, eza jour ya bamama. Biso tokobeta awa. Yango wana toyaki totala salle po esika nyonso tokobeta, il faut oyaka nano. Tobwaki miso, totali vraiment salle oyo basali oyo. Ngai ezali eza première fois nakota. Totala, eza na bacondition nyonso, eza vraiment VIP. Donc na invité bamama nyonso, bato nyonso balingaka bonne musique, oyo bafetaka le 8 mars wana, parce que le 8 mars biso tobetaka kaka. Et toinvité bamama baya awa, tovivre yango, tofete yango vraiment na cadre VIP. Donc nde ozomona kaka, donc toza vraiment au grand complet. Tobengisi bato nyonso baya, bakosepela. Bamama baya, bakosepela. Jour wana bakobina, bakoyemba, donc bakosepela. Wana tolata me ya culpa ndenge olata na me. C'est-à-dire jour wana biso tu tozongi kaka, c'est-à-dire tozongi vraiment na maputa, donc authenticité. Bamere oyo balataka liputa super, oyo balataka super soso, balataka nyonso kaka oyo etangami kaka liputa. Le jour wana bamama batiela biso, me babosana mpe mibali te. Bamama, ntango ozokende kotongisa libaya na yo, tongela mpe papa lich. Donc osala mpe papa ye mpe bolata chemise ya liputa, eza bien. Ok, parlons un peu de Goma. Namoni na Goma, au salon de presse, concert qui vraiment bien. Et festival? Festival Amani ezalaka chaque année, chaque 2 ans, chaque année. Et ezalaki vraiment bien. Tosali point de presse, ezalaki koprésenter artiste devant près de presse ya Ya Goma. Ya Goma. Et puis elekaki bien et puis Voilà, tozalaki mwa baartiste ebele oyo mosusu bautaki utaki mpe mwa libanda, donc ezalaki vraiment bien. Ok, alors qu'est-ce que j'avais dit? L'ingrédient majeur de la rumba, nga nabenga yango. L'ingrédient majeur de la rumba. Voilà, qu'est-ce que j'avais dit? Alors, et apporter nini? Yo moza convaincu na album osalaki? Très très convaincu. Depuis tobanda ba album eyembeli oyo oyo moni kosala, tosalaka mingi kaka, ezalaka ntango mosusu bamaka oyo babeti, tosali kaka mwa quelques chœurs, mais cette fois-ci tosali album oyo na Kinshasa, donc c'est-à-dire Otravaille album mobima na Kinshasa. Bamatadie, bamise mosusu bayembi na bachœur, bafils bamabuma babeti, donc bato tout vraiment, donc bajani bayembi, bato tout, c'est-à-dire baparticipe, bayembi bachœur, donc tosali un grand travail awawa oyo eza à féliciter. Soki oyoki disque wana, eza mpena madeni of Kinshasa, quoi. Mais Ferre Gola convaincu na travaux ya bamusicien basali, bachant batiaki na album? Très très convaincu, très très convaincu. Et La puis, meilleure chanson? Ah non, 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 toza na bameilleure chanson ebele. Sikoyo totie nano, sikoyo totie bango na ma meilleure chemise. Ma meilleure chemise. Après tokotie nde nabai kaka ino album oyo eza na continuité ya makambo ebele, donc toza pressé te, donc pressé te, donc ezaka tozobwaka kaka, tozobwaka kaka, et puis so tobwaki eloko fo ekanga, so tobwaki fo ekanga. Mais stratégie na ozobwaka directement ezokanga wana, eza ndenge yo moko olingaka ou bien? Nde tolobaki faut tovaloriser rumba. Yango moni, ntango tozovaloriser rumba, rumba eza susu eloko ya kosalela yango clip ya pete te. Donc ça dit soki otie clip, bato fo bazala d'accord. Donc yango tozosala effort wana, tozobimisa mpena bamoyen paquet mpona baimage, clip ezala bien. Omoni yo moko kozwa avion, kokende ntina bamboka mosusu wana, kodeplace baréalisateur, ezalaka mpe mwa ekutaka, mais on est en train de le faire ça pour valoriser la rumba. Ok, alors en 2014, dans une interview, mon Ndako, on a parlé de Black Box. Black Box. Black Box. Ah. Mais deux chansons, il y a ebimi tozo comme partout. On préfère obimisa ou bien? Non, non, non. Eza, eza nango kaka mwa mini pirate moko, mais on essaye déjà. Mais sur l'annonce sur internet, eza déjà bloqué. Et tozosala effort wana, bon, producteur wana juste a décidé abimisa kaka nini wana, abimisa Black Box wana. Bon, ezalaki déjà baccord moko tosalaki depuis 2014. Ya décidé abimisa, mais biso toza na base na biso nde tobaki na mois de juin awa, tozobanda album ya bamusicien. Nga mpe na kotya mwa quelques titres na kati. Biso oyebi kaka biso rumba, mais album wana ezali banzembo wana lokola eza déjà piraté, bazongeli yango na studio mpona komodifie yango mwa moke mpona ezala pareil te na baoyo baza nango na minute. Malgré influence ya musique urbaine, ogardé pour exporter toujours rumba libanda. Mais tozokóma na bachaîne mosusu oyo ezalaka mpe wana, tomona baurbaine ezokóma mpe eza, elingi kolakisake non, bamoni monopole ya musique na biso, parce que ezala net chaîne na biso oyo pa ya vieux na biso Chabani Record avalorisaka rumba jusqu'aujourd'hui, tu vois, et bachaîne mosusu bazovaloriser musique ya mboka na biso. Donc nga fo bayebelanga na rumba. Na rumba toujours. Na rumba. Ok, alors on peut savourer avant le 8 mars un de mes meilleurs titres na kati album, Qu'est-ce que j'avais dit. Obeta nini? Président na papa. Yawe, esalela motema nanga baposhe, nalongola susi na poshe liboso, natya na oyo ya nsima, po motema sabamwa bole ntina te na nzoto. Soki mpe nazobomango, eza mpona oyebela Yesu koloba koteya ngai motema ozala na ngai sans cœur, soki amono eza te Baudelaire, soki amono eza te Baudelaire. Biku otika ngai ata liloba te, silikuta makovo azwaka préavis mai na savora, obotolanga bilei na monoko na lolemo. Shera banzi berso, nzoka cercueil na ye adie mpona balona yo kadabere. Baudelaire na gaze mpona bamona yo kadabele. Diabétique ata nzala jamais amela mai elobo, ngai hypertendu enfame, opesinga poso sale. Olingi na bika to mpe olingi na kacwa? Réponse eza claire, Baudelaire oyela. Avec lokelela miso ya komona, kasi jamais kelela ya kolala pongi. Ata nazangi ebele ozoluka, me nakoki otesa moke ozozanga. Na moto nakaka yo, na lova yo, négligeanga bolekuyina, alingi nakufa to mpe nini satia? Refrain. Nalobaki nakolinga lisusu te, edo mozambara. Komona souffrance ya baninga bayaya nalapaki. Porte d'entrée ya lianzi toyebaka te be ya sorti ya bolingo entre ezali toi sorti na miso yango boni bino linanga. Seduisanga na baparole sucre terambisi te. Mwana oyo asokolaki ta malili esali ye droga vina malulu esalinga mpe na matama batrasa pinzoli basusi ya bolingo eza nini? Elanga ekangi bana elanga. Eza nini? Elanga ekangi bishu. Elanga ekangi bana elanga. Terone. Bolingo ekangi biso balingi. Zolo ya misilma te, bisolo ya sosangudu. Jamais monekone kondima kolia ata kutunzala makasi. Na moto nabuyaka kondima me bato ezalaki toujours expose. Yango motema esidaki ekuminga na susi dalido swalke. Seduisanga na baparole sucre. Amonango eterambisi te. Mwana oyo asokolaki te malili esali edroga bino makolo esalinga mpe na matama batrasa pinzoli basusi ya bolingo. C'est bon, hein? Voilà, merci beaucoup. Alors, secret à belle voix, garda toujours belle voix pendant des années, des années, des années. Ka ezaka pongi, il faut olalaka trop, nalalaka trop et puis voix nanga ezalaka nango na condition te. Il paraît que Ferre Gola annonce quelque chose na JB Mpiana. Il paraît. Je ne sais pas, nga mpe naoyoka kaka. Babi que vous préparez l'homme na JB Mpiana. Parce que ba relation ça toujours bien. Nga mpe nazoyoka kaka. Non, toza na barelation mabe, nga mpe nazoyoka kaka. Il paraît, nga mpe nazoyoka. Donc toza baartiste wana, aza kulutu na biso, président na biso ya Wenge. Soki temps ezwami kaka, je pense que esala mpe bafan na biso bien, surtout ça. Ok, bilan en 2017 pour la Ferre Gola, ça va tourner belé tina Russie, ok. Pour na yo Tobeti bilan trop. na yo. Tobeti trop, tobeti trop, tobimi trop, tobeti trop. Donc ndenge koloba kuta ti très positif. Donc tobeti trop, tobimi trop. Donc tozongi yango, nazoki non, tozongi soki tobanda série ya baconcert na Kinshasa mingi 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 mingi, parce que totala mpe nongo makambo yango ndenge ezali. Donc mingi mingi tozongela vraiment baconcert na Kini. Ok, alors nalandaki yo na émission moko libanda, o annonçaki premier son album ya musicien. Donc cette fois-ci ba musicien nyonso baza na chance ya kotia ba batitre. Bamusicien nyonso tozala, tozalaka so ba 30 so 60. Oh là là, ebele boye. Tokosala disque ya 60 nini te, tokokona, tokokona. Mais ezala ndenge nini bakokona? Tokobuka bouchon, tirage au sort. Tokobuka bouchon, tirage au sort. Yango na osenga bango kaka keno promotion, faut kolekana na télévision, tout ça. Bomoni biso Wenge tomisalaka biso moko keno nde idéologie bapesa keno faut car banimisa boye. Bango bazaza nango déjà, mais ntango bakotya banzembo na bango, il faut promotion mpe basalela nini nango. Ok, alors cette mélodie me séduit déjà. Jeff. Jetadile etokwa makambo babwaki wapi satellite oyo moto mema nde ngambo eske omoni te oyo esika babwaki etokwa makambo. L'amour, c'est comme l'enfer, mama nanga komo bangela nga nzoto tolukela na ye nzoto ekenda ye ezozonga te. Bolukelanga chepchadile eteka soki ayeta akokutanga na kampa polo moto edite dangara ntina na lito obotolanga nimero ya loketo obotolanga totina na ngai obotolanga mesira mbati moyisa beta nzete na libanga mayebima peplemela pole mutu betanga nsinda birengi susi na mata ekotama. Cecile Badio. Nzambe. Nzambe ya bamama, President Francis Manuana Chibambe Odette na Mati Nzobe Sita Musampai Martin Se Masinda elamba na elamba bobombelela ngai ye soki bokutani na ye botsotsa boyebisa ye abakisa ta mwa liloba o jabjabileteta etokwa makambo babwaki wabio Satelite oyo moto mema nde ngambo eskomoni te esika babwaki etokwa makambo. Donc voilà. Merci beaucoup d'être venu na sepeli pena le padre. Alors quelques dédicaces et puis un mot pour le 8 mars. Napesi mbote nano na grand prêtre Chabani, mobali ya bato ya mama Francine na balifanto nyonso. Napesi azalaka na ndako moko danger kuna na Luanda, nga mosi nakenda kuna do somo. Donc napesi na ndako na Pour bientôt pas kota la sat. Eh, ben oui, na, ba projet na déjà nayebi yango déjà. Donc napesi mbote. Napesi mbote na ba fan na biso nyonso oyo balingaka Paka Djuma. En tout cas vraiment napesi ba fan nyonso ya Paka Djuma mbote. Nde bolandaka ba information na biso. Napesi bango mbote mingi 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 mingi. Napesi ya Dada, napesi Berano Prince de Zamunda, napesi Thierry Gola, Papa Soraya mbote, napesi Venanga Roger Sita, napesi mbote na Paul Muntu, napesi mbote na Docteur Jeff Njadi Leteta Don de Dieu, napesi ye mbote, napesi mbote na bato nyonso. Le 8 mars naza kobeta c'était Bon anniversaire. Jour anniversaire. Préparé nini mpona yo bacadeau? Nayebi te. Donc jour anniversaire nanga eza le 3. Oyo vraiment moni alingaka ngai le 3. Oya mpe na bacadeau? Ata cadeau, oui. Oya na cadeau le 8 mars mpona ngai ezala malamu mingi, et ata mwa texto ezala bien mingi. Donc le 3 mars. Mais paf. Ah, paf vraiment wana aoyeba ngo. Ok. Bachance. Ah. Merci beaucoup. Ozali Claude Lukeba Kweno na yo. Claude Lukeba Kweno, napesi, ah, Claude Lukeba Kweno na Switzerland, napesi ye mbote. Napesi ye mbote, napesi mbote na likofi ya mbongo Adrien Mokiadi, napesi ye mbote, napesi mbote na Claude Onga le banquier, napesi mbote na JP Minda big manager. Donc le 8 mars, napesi mbote na Edo Mozamba, napesi mbote na Papi Sebe, napesi mbote na Patrick Makoda, Patrick Mbata, JP Minda big manager. Donc c'est-à-dire délégation ya Poto Chico Mabele Mame. Donc le 8 mars bato ya Poto mingi bakoya mpo kaka na nini. Donc bato ebele, Didier Chombo, Petit Jésus akozanga te, azoya. Donc napesi mbote na Petit Jésus, napesi mbote na Tucson de Wolo, napesi mbote na Shagi Musa. Donc bakozanga te, bakoya le 8 mars. Donc délégation Poto oya Kini mpona sortie officielle. Oya mpona sortie officielle, et puis délégation ya Afrique du Sud, bacasque assuré ka poisson bakozala. Vraiment. Merci beaucoup Nika Bogonina, le lion de la tribu. Sans oublier na Angola, bapeti na biso balasconi bakozala, balasconi Mbunza, bahéritier Mobiala. Sans oublier na Brazzaville, toza na balhomme, bahéritier Christian Ngani, donc bakozala bato ebele bakoya. Merci beaucoup, nous sommes à l'arrivée à la fin de notre émission. Encore merci à tout le bureau de Nika Boronina. Merci à ODG Blaise Polo, merci au DMC Trésor Congolo, merci à Bayavi, à Zaponda Papa Satia. Encore merci à Junior Munda de États-Unis, au Ciné Lumene, toute la famille, je vous aime tellement. Nous sommes arrivés à la fin et puis Maître Jeep Bilangama Kofi, tout sur Ferregola avec Ceci et les avous. Merci. Jira Samba, Deo Kasongo Difo. Merci. Tosangana, tovanda, tozala bomoko, kolingwanga na yo ekokende likolo. Yonanga mimina, yonanga mimina, elenge bolingo yanga na ekokani. Ça s'est bien passé à Goma, Ferregola a été à Goma, ça s'est très très bien passé. Nous allons suivre toutes les images en exclusivité et on va se retrouver tout juste après pour parler avec l'artiste. Et merci à Cédric Dikanga, merci à toute la famille, je vous aime tellement, Candy, Nesha Pindi, Trésor Pembele, Tracy Mbelenga. Suivant, et puis on va se retrouver tout juste avec l'artiste Ferregola. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.